Pour ton information, catalogue à Libala les athées. Kono, na Libala, le kolanga na lingina bala Natacha, tala Natacha ndenga te okokuta na nango. Surtout que eloko tobo sana. Eza na ba jeune fille ming balingi Libala koleka Libala. Yo moi sozo kende kota même na mabala famille na bino ndenge nini babala akate. Yo pe yebi na famille moi si ndenge babala akate. Kutu ta musu yo moi sozo obombela ka jona yo libotano. Surtout kota ke jona kana mauvais mbunzu. Quand na Libala banzo oh tant vous avez na fiancé, mobala aki munoko solo te. On a compris na raté. Il y a le quête munoko solo. Nga munoko solo na supporta moté. Ah oyana ité hein. Bonjour, bonsoir très chers téléspectateurs, les amis de la grande découverte. Merci pour votre fidélité, merci pour vos appels. Toujours on a accompagné biso na kati la chaîne Nabino Obolinaka la grande découverte. Merci à mon boss, on a bien toujours Maman Bio, Maman Nadège Molato. Toujours présente pour nous encourager. Merci aussi à mon caméraman Gilles Kavena, toujours présent. Il y a raté, toujours à répondre, toujours présent et puis à l'heure. C'est-à-dire à l'exarakout ngongate de 10h à 9h. Merci vraiment Gilles Kavena. Merci aussi à notre monteur, monteur sénateur Lutete, Mutasimba machine pour le montage. Merci Nayo, merci à toute la famille à grande découverte. Merci aussi à mon cordon Prince Molato, merci Nayope. Zala toujours et ça l'Arabiso bien directement. Tous en bâtiment pour le Béalélo. Toujours avec mon invité Papa JC Mervan. Na yamba Papa JC na ko signaler vraiment na ba o bazil baro kota biso pour la première fois. Vous s'abonner, vous liker, vous partager, vous activer notre cloche de notification. Et pour ça, biso bien surtout bas commentaires, tous en pour ça commentaires pour nous retard comment est-ce que tous évoluer. Ceux qui moi la critique na ndenge a bien boye bisara biso poto bongisa, vous aura toujours satisfait. Merci Nabino, vous aura toujours ana et ça l'aura bien directement. Je m'en vais dire bonjour à mon invité Papa JC. Bonjour. Bonjour Maman Natacha. Bonne santé Papa. Oui, Kimia Nangolo Nzambe. Vraiment, on a sepel que ça nous lissous sur la plateau na biso et ça linga bien pour osara toujours on a pour nanga ce qui na bengi au répondra. Vraiment merci. Vraiment moi aussi je te remercie pour la confiance au Pessinga. Alors tant ba pesi confiance faut que tout le kato batte lango. Mingi to bosana likambo na question tu pesi confiance et single ko batte lango mais toi on a devoir penser au batte lango aussi longtemps qu'on est là pour informer nos internautes ba découvrir Makam. Maman les lobapona bato balanda biso déjà. Vraiment bakota ba ozala de cité tous on a pour nous pesa bango information surtout pour na sujet toujours le belalelo. Toyebi kezo toucher ba couche nyonso. Moi je crois que ba milenge la pe benga muninga yebisa muninga ke tango ebelemi to pesa makam o pesa ka vie o penza e kosala biso bien ba liker ba partager puis ba activer cloche wana notification pour ba koka ko rater te heure nyonso makambo kozala o pesa là. Vraiment, merci beaucoup, merci. Ndeka Papa Jisa Lobi, pour activer nos cloche de notification pour ne pas rater l'autre côté. Pour sujet et Zalranango et Bélim, nous sommes à cause se retrouver. Les gens vraiment, on a un bien Papa Jisa pour le sujet et divorce. Na ba nouveau couple, ba couple les autres na sika awa mona famille. Moi c'est na mobali bazaki na copinage 7 ans. 10 ans, mais 8 ans qu'on bat dans le mariage, 7 mois après divorce. 6 mois après divorce, tout le bien non les Cambouana pour les ailes comment ils ont les camingi na ba quartier na biso nanga qui na yo kana avis non par rapport ya ba divorce ou zo ya ramba on na ba mariage sur ça na PA. Mais qui est l'autre? Qui est l'autre? Ya mon ça la makambo. Notre manager n'a pas publié papa n'a une maman ni 57 ans de mariage. Oui. Papa n'a apôtre Patrick Mukendi. 57 ans de mariage. Qui c'est ça qui n'est? Bolingo kaka. Qui lelo et mime biso makambo ebele phénomène. Qui lelo et détruire société.
et ceux qui toyebi ko gérer ki lelo te na yebi place tozo kende te po ki lelo ekoti na makambu nyonso ya vie même internet ebebi na kilelo ba église ebebi na kilelo politique ekufi na kilelo alors ceux qui te gérer kilelo malamu te liwe kokota kilelo l'une des causes ba divorce eza kilelo mutu ayebi but ya mariage te vous savez qu'on était encore des petits là ayebi ke libala ezalaka na stage tikabo stage on est nayebi te nga naza nanga mokolo ntango tozokola tozakomona ke non grand frère wana alingi abala sœur boye bakomi bafiancé bakokamata sœur wana ake na belle famille ake vanda kuna ntango moko belle famille aza koobserve ye mpe aza koobserve azotala bizaleli ndenge nini esika kokotela bavivaka pe kuna bazoyebisa seulement te awa biso ezalaka boye donc ocomprendre déjà place ozokota mais kilelo eza su ndenge wana te kilelo ekomi kaka nga na mwasi na nga tolingani tokende stage eza te famille belle famille oyebi belle famille na otoyebi place ozokende okota te alors ntango okota na ndako basurprise désagréable ntango ekoya okoki kosupporta yango te surtout ke eloko tokobosana eza na ba jeune fille mingi balingi libala koleka mibali sika bo expliquer biso no page alingi libala koleka mobali ye babala ye kaka malingi mobali te bato bamona kaka ke no ye abalaki expliquer biso mpenza to se comprendre mpenza po place ane eloko lobi wana mpenza nayebi ke bato nyonso baozela mpenza okota na profondeur omoni ke lelo okomona sœur moko abalaki ntango abai na quartier babeti yo mpo omoni kene esimbi nango yo ebinga mpe fo kaka nabala mpo sœur abalaki sikoyo ntango frère akomi nanu kuta oyebi ye te parce que l'amour supporte tout vraiment l'amour esoupçonnaka mabe te vraiment mpe bolingo libala bayekolaka yango yaya libala eza vie mosusu donc ndenge tovivaka na bandako na biso na baparent na biso soki ondimi kovanda na mobali to mobali ondimi kovanda na mwasi ekomi une autre vie soki oyekoli yango te ozwi bakopie ekole okosambwa pour ton information catalogue ya libala eza te kono na libala lokola nga nalingi nabala Natasha tala Natasha ndenga te okokutana nango na butu ozala kolala kuna soko kosoli mama ye kotala yo nini mais ntango kolala na mwasi ntango akokosola sikoyo mama nete mutu akotuna nini papa te mais yo nde fotuna problème yo nde fo mema na hôpital mais sikoyo soko bala eka na lo po kilelo yango nde loyenge kilelo yango nde bato bamona yo kilelo yango nde bato bandima yo koleki bango mabala matalana bayebanga mpe nabalaka mpe nabalaki ntango babalaki nga libala na nge elekaki ya bango bato baliaki bamelaki koleka mais eza pasi bato balie bameli ntongo sa mais 3 mois après esimba esu te okwasi osupporte mobali te bango wana nde oyo balingaka libala me balingi mibali te alingi mobali te mpo soki nalingi ofuna supporte yo fo soki nalingi ofuna supporte kaka na libala alo banze ntango ozalaki na kifiance mobali ayaki monoko solo te oyo nakomprenaka te ya luketu monoko solo nga monoko solo wana supporta yango te oyebaki te mais pas juste toke peut-être ate bato babali bakute nkazi oyo bazobala tokona mpe mosusu bazozala bango mpe temps ya kovanda bafiance mpe ndomona 10 ans 5 ans mais ekomi na kati ya mariage mpe kani wana eza bahypocrite te 10 ans 5 ans yango tolobi na 10 ans 5 ans procéder ndenge nini parce que tout se prépare psychologiquement physiquement, moralement, tout. Il faut se préparer, même spirituellement. Mais, tant que vous avez un aloyenge, na ki fiancé na bino,
Bossa la carrière de spécial. Vous avez 500 mon maman mninga papa. Même famille. Bokendara même na problème à famille. Yo moi sozo kende côté même na mabala famille na bino ndenge nini babala kate. Yo pe yebi na famille moi si ndenge babala kate. Kutu ta musu yo moi sozo obombela ka Jona yo libotano. Surtout quand ta ke Jona kana mauvais mbunzu. Obine so na memi akana mbunzu bat baseka mbunzu nde malamu kaka. Kaka bon. Abala ngaka po honorer nga. Et puis tu as un langage liba les alaka deux personnes. Deux personnes, oui, mais tant que il y a deux personnes, donc moi je crois que liba les est sérieux. Toti kaloyenge. Toti kaloyenge. Batu lelo soki na l'église bazo lukaliba. Mais ce que il chose na ba cité zo mo batu mususu bana mabaya mais bazo lukakobi. Bazo lukakobi c'est ça. Phénomène en Moscou cause dans les années. Et ça quand on a qui les ou bien ça peut na makamou sous oyo ils ont provoqué par le divorce pour toi yebi ba ndenge to yebi ba mususu pe ba balani na bon mais comme nanda ku ba réalité ça mususu peut-être ma beauté ça peut-être nini mobile a changé de comportement pour passer ba kizara mibali libanda za ki bien kati infidélité comme ko ke ko mona moi libanda mingi mibali pe ba yeko moi si libanda za ki respect na kati ndako impolitesse bazo se comprendre dessous yango na lobby pona obala il faut yeba libala les années il faut quoi ko définir yango na bible balobaka mobala kotika baboti moi c'est pas kotika basangani ba comme eloko moko na sepelaka omoni mbwaso azomela mai ata la gauche droite te mais lelo moi ça libala mobala libala gauche droite biloko ezoboma biso yango na ya so ozomela mai ozotalaka gauche droite tant sous pembe no mona batiaki moi garçon moko déposer moi décharge ne wana mais tant omona ngo est-ce komela sous mai po moni mai comme ça salité eza ndeni moko ozoluka o comparer libala na ona libala ya muninga et puis obala pona nini obala mwasi wana pona nini kaka ye pona nini mususu te. C'est ça aussi le problème. Toyo linga mobali wana to ndima bo bala na pona nini parce que bato babala ka baebi babala na pona nini alinga mobali pona nini mutu mususu tant bazalaki na bango na vie ya kisheri ya kicopinage vie ya baboîte et a message na vie ya boîte maintenant comme na ndako libala boîte de nuit eza sous-souté comme komona non comme frustré non et oui des conséquences à frustration le but aussi malheur a commis insolent toi insolente a commis trop violent yo mozo comprendre te a comme bon point vie no o ezala ki vie moko ya bien mais comme vie sauvage nani a loki yango nani a BBC yango pourquoi parce que o ezala ko pesa ozo pesa yango sous-souté eza na ba réalité belé mais tika na yebisa yo basangajaka na libala pamba te to na loyenge te avant s'engager na libala basangajaka na libala pona vie libala eza vie et école ya vie il faut koye kolango so ba pesa ba attestation na soki bani na ba commune ba pesa raté pour gagner libala diplôme libala ezate parce que ba réalité eza ebele mutu a changer akati au moins ba kit ko sangisa ba kit eboko tie na mutu makasi no kako memango na destination mais mutu te oko banda papa comme na ko lobi na baye nanga o bende bo rien na oyate poni ni ce qu'il attendait de toi azo zwango le sous-souté si vous toquez non to dans notre place on obi que moi c'est le médecin c'est ba boîte de nuit libando à côté ndako a aucun de souta comme frustré et même insolence mais pour un cas ko changer est-ce que moi si soit dans le bar on bet tata tout mais ata moi loko
Moi, je crois que... Attends que tu aies vu que moi, c'est sûr que tu es le bas, comme moi, on a ma responsabilité, c'est ça, place, on sortir le côté, mais moi, minimum. Il y a eu ça à Malibane, comme ça, on a quatre. Grand problème, les années. Monsieur, c'est années. Moi, deux à hypocrisie. Na vandi na lingi chéri nanga, donc il faut na l'accès que nga pe na ka danger. Délicat. Donc comme donc au matabo et moi dolé. Ozonga bo donc ba cadeau na ba sachet. Nzoka nde po bokutana bo za okutana chaque jour te. Donc oza on prépare ngo penza donc mo zo sala moi et konzo zo boka na ba caisse. Mais si content comme na ndaku makambo wana mwasi azomona ngo sute moi bakado wana mwasi azomona ngo sute faut no jote mais bozwi nde sikoyo poko abanda kosala ngo eza poko na comme chaque jour faut bimisa mbonga biloko kolia obimisa savon obimisa sikoyo ya ba diver ezomona na sute oka te ba mama po ba mama ba bankesa kamba ko s'exprimer te kaka o changer vous avez qui boyete na moni penzo changer nzoka nde o changer ka par rapport à dollar les avoir souté fongwa mozo fongwa matériau pe papa fongwa matala bento zawa wana kana zawo sala pona boyeboye mais tala ndeni na zali réalité za boye rien yango wana la vie tango zo linga moi si to zo linga mobali ko linga obangi sete fongwa ma yebisa oyuza obotama na famille compliqué yebisa andimo na ndengo za l'hypocrisie ezate ko bimake no o ngaso ki ndenge ni te et puis biso toza na culture na to longola pe ki mundele na ba mariage surtout bandeko boza na ba poto yo bengisi moi si to mobali ale to mobali bengisi moi si tango na poto obandi sikoyo komimaki mundele parce que biso to yebi kuna ke basi nde bakoma ko benga mibali na banda. Parce que bazo pese privilège soit disant que être moko faible mais bilonde ba konza ko luka parité mais comme kuna tango omoni makamde za ko évoluer kuno bon sani na no kibiswa o comme na kipoto soko saka na obenga mbila oyo kanga na futela ki billet oyo kanga na sala ki nyonso pona ye lelo akomi boy te okomi malibala na français or que kibala na biso basala ka on a kitano et par rapport à ça tango ko simba te lokola déjà yo moni que okomi no bien kuna il faut oko benga no mobali allez obengani mobali akomi fazer ya osali bien o gagner mais likolo ezotala et pas juste to nous vanons malé mais est-ce que ko benga mba on ba benga na kabu peut-être un peu mobali ayaki et mobile bengi ça que vous avez qui bien comme na sur place bon ba réalité monsieur changer peut-être mon bel comportement peut-être moi va déraillement des arabes au monde liban et on peut matcher peu ma fout mutata ni suna ba privilège na za ngokuna te yango to lobi wana les escroquerie so za vrai mutu penza comment ni koza mwasi na bo mwasi nyonso zonga pa na bino azonga na mboka ba zonga mboka na bino no boyi libala ozongi pa na bino poza mwasi okoki ndenge ko profiter na mutoki ya muninga o atongi vi mobimba yaya maya miso ya mutu na mutoki ya mutu basaka na ngote nazo belaka mwasi ezala yo mobali olelisaka mwasi tangu nyonso onyokolaka ye ozo torturer yo comme si lokola chintu cha chanana yebaka ke ekolanda yo na fingio nde no talanga bo te mamolo bande bende na koti penza donc boyo ki papa jisa biso ozolelisa mwasi to mobali ekolanda yo donc to soigner hypocrisie petotika obengisi mwa bato bozali bien na ba téléphone ekobi kuna o changer apparemment mibali ya poto be bakopesa basi okwa donc ya aye comme ça okwa esclave c'est-à-dire nde oza awa nabengaki yo mpo okipe kaka ndako nga nalukaka kobouge te eloko te tandis que toyoko mpe bapoto wana tokoma moto aluka mwa indépendance na ye indépendance c'est trop fort na libala indépendance eza te kasi koluka mombongo mpo sunga famille lobongo moko toyokana libala d'abord nayebi te kokoma eloko moko elakisi nini yango tozoa il faut comprendre libala
il faut te luka pour te sunga famille na biso parce que nga na yo toujours ça la famille mais to bosani te que toujours la bande ko OK tant toujours ça ba fort wana toujours sunga libota na biso d'abord toujours pe na bande ko oyo ba ko bénéficier parce que mutu moko te akoma mutu na kiye mutu moko akoma mutu na kiye te quelque part basombela ki opé bik quelque part basombela ki opé kaye yo pe kanisa esike utaki hein ngula jamais ko beta na seso ke zongi likolo te donc tant bat basunga ki yo pe sunga pour pambola mais ta libala ezate ke mutu na mto évoluer na kiye ndenge na yoka ndeko moko azoloba ser moko azoloba nanga libala eza lokola mbeto à l'hôpital ndoki Luka délivrance libala eza mbeto à l'hôpital te libala c'est toute une vie basakanaka na libala te donc soki osengage na libala ou bien osepela no ke libala osimba te otikali yo ou bien obali mais orespecte baprincipe ya libala vraiment na libala libertinage eza te vraiment liberté na yo eza limité ozo dépendre na moto l'autre boza ko dépendre bino na bino c'est dépendre bino mobali na mwasi pe na mobali hein sachant que mobali aza chef tu comprends mais chef a ba paqueté chef a repesa ba ordre te et un vrai chef azalaka serviteur tu comprends hein yango le moni na bible babili mobali linga mwasi na yo ndenge Yesu alingaki lingomba Yesu alingaki lingomba jusqu'à kopesa vie na ye pona lingomba donc mobali tango zo kende musala ba risque wana nyonso zo sala ngo pona mwasi pe bana na yo mais tu dois le faire avec amour avec ton cœur ezate ke polo do banda ko finga yo yebi paso nga na zo mona pona yo te eza devoir na yo yo pe mwasi moi soumission ezala vraiment vraiment merci beaucoup par justement c'est faut soumission ezala na libala mobile pe linga mwasi na yo onza me pe linga ke église donc toke na bongo papa juste to ba pe susu kana mama divorce au moins conseil na ba couple surtout ba nouveau marié pour yango nde penza des problèmes ba nouveau marié moi conseil pour na bango o bazo kota libala pour na kilelo o balingi kaka yaya kwa bali ngape na bala nanga ka bali ya mbonga te so na obima nanga après nécessaire ka na bala ki moi conseil penza na ba jeune fille na ba mibali o bazo s'engager na libala te soki na conscience opesa eloko ya liboso na osenga ezala na bandeko mibali to na ndeko basi tozonga nanu bato omoni cadre oyo toza mpo moto atonga yango peut-être akoki kosala sacrifice ya une année voire 10 ans mais ndako ekokoya na mokolo moko effort ya baannée ebele ebebi na mokolo moko eza ndenge moko na libala alors tobala na loyenge te avant bala linga comprendre libala linga oyekola mobali na yo oyekola famille na ye yo pe mobali linga oyekola mwasi na yo oyekola pe libota na ye eza na ba conseiller ba encadreur soko sambelaka na etonga ba pasteur oyo ya bien baza oyo bakopesa baconseil ya malamu oyo ekosunga yo eza mpe na bato oyo baresponsabilité eza bango mpona baaccompagner bacouple parce que lelo bapare bakoba loyenge oyo no biso tozwi parrain boye nzoka ndo parrain na kutu aza kutu na capacité ya koaccompagner bino na libala te parrain akoki kolinga soit père moi comme otya miso pas fiel na ye parent ndenge wana kolinga libala ezala bien donc moi je crois que surtout tu es sérieux tu associer nzambe bato basosiaka nzambe baeshuwaka te mais bato mosusu kaka bayaka kaka akoti nzambe mpona mwa mascarade
tu as surtout massa mingo non nga vraiment faut na kenege sont kuna ba cadeau ko sakanate donc il y a quel intérêt OK église ka donc ti temps passer azote ya bazola ki bango ba réalité libala ya zo asala noki biso to zela kaka cadeau ya liba jour ngo ko kaka ba cadeau ko tebele na nda no bosani o est essentiel liba les a cadeau te liba les a automona kate liba les a vie on s'est marié. Un exemple à papa wana le révérend pasteur naboyi kotanga ko beaucoup apesinga nzela te 57 ans de mariage demi-siècle jubilé d'or coup de chapeau na papa et félicitations na bino bana oyo bozo sepela komona ndenge ba papa bazo demeurer vraiment pour liba les alaka fête te il y a les hauts et les bas hein alors moko boy bolali na butu boy moi ça bouffer yo siko supporter sur la bouffe vraiment supporter les Japonais, les hauts et les bas, les hauts karaté, tous arabes, il y a ma bébé il faut supporter. Papa je sais, tu peux quand ma balle on tourne le biaka ba couper, mais tout à penga ba famille. Pour exemple ba famille, musu pesa ba ko ezo causer pe ba divorce ya ba na ba. Eh tous on a pe ba famille musu bazo tia pression na moi na bango moi si. Yo age utile lo yo zakaka sala pour balate sala moi ba famille muso la moi jeune fazo kola azo zatane mais ba on ba comme kotia moi pression te bango baba ki na makasi na bango te bango baba ki na makasi na bango muso ba pression atali kaka age zo azimo mutu c'est que tu dis là est vrai c'est que tu dis là est vrai mais inviter même tout le monde va inviter na bazo discuter facture à moi na bango à moi si moi na comment un peu âgé siko famille à moi si kuna bazo lenda kaka donc ba linga moi ba monter moi likolo na bimi na kolo na kaka sa kuna bino pe botika na sina comme na mpaka bino mo linga kaka donc on doit perdre espoir azo linga kende kaka mbango mutu ande on croit que vous allez heureuse na liba donc moi je crois que l'Ibala est une institution divine. Basakana nango te. Kotindika mutu na libala na makasi te. Soki tango libala ekoki. On force te. On kende na kinya. Soki simbi ko simba, soki pe simbi te mais ça ko force te. Yo pe kenda kaka. Yo botake ka kwa bala. Donc moi je crois que ba maboto o etindika rapé bana na mabala. Peu ozotindika mwana na libala ndenge po zo préparer na libala te eza likama yango moni mwana okende tellement que bolembi mwana na bino bokomi kotindika na libala akendeka rondima pe tanga rondima nzoka akendima liwa te vraiment moi je me souviens bazo kufa na kati ya mobala sala ki abomaki libabeta chaque jour libala eza na ba dégâts épelés libala yango nazoloba ke eza vie basakanaka na libala te bakendaka mpe mbangu na libala te okosomba eloko na yo moko ozogere ngo na kiyo moko obala mwasi metango mosusu mpona kogere ye ekomi problème yango wana libala eza jeté donc eza vie mobimba yo mama oza na mwana no ya mwasi kotindika ye na libala te po ozo risquer obebisa vie na ye pe akoma mutu akolela bomoi na ye mobimba totika tango na tango encadrer mwana linga mwana na yo d'abord parce que eloko mpe ezoboma mabala ebele oyebi soki oyebi kovivre bolingo na libota esika outi te place mpe kokende kolakisa bolingo te mpo oyebi yango te donc tolakisa bana na biso bolingo tant que vous vivre bolingo bomoko yaya la famille que on a témoigné à oya Patrick mukendi apôtre wana yaya libota wana bazana bolingo moko bazana bomoko moko ozo sentir que non bateau vraiment papa na bango azana bonjambe a solo ye moko papa za pasteur bana baza ba pasteur donc baza belé mais bolingo pourquoi bakoli na bolingo et éducation ya malamu donc yango wana pe ezosenga biso ba parents
tozala na bolingo ya bana na biso tolakisa soki olakisi mwana bolingo te place nyonso okende ezala na ekole yango lelo tozoyoka mwana songola tubaki voisin mbeli parce que makambo wana violence euta na ndako mwana soki ayebi violence te eza pas pas la violence libanda et yo ntango ozotindika mwana akende libala na yo kende tolembi yo mpe okobala mokolo nini yango baninga babimaka mais wana eza déjà violence yo quand il bani ya malungu ozotinda ye vraiment moi je crois que eza malamu te. Vraiment, merci beaucoup, Papa JC. Vraiment, maman, vous êtes très capitaine. Et vu que vous abonné, vous avez des spectateurs, vous avez la grande découverte, vous avez part na bango, vous se retrouver. Donc, comme vous êtes vers la fin, moi, je vais souka et puis moi, salutation, on va soutenir yo. Vraiment, tous allez qui apprennent à bino internautes. Je crois que vous n'êtes pas déçus, mais toutefois, tous allez qui apprennent à service na bino ceux qui me tournent les alliés. Ba préoccupation ezali tokozanga te koyanola bino na ndenge oyo nzambe akopesa biso mayele. Merci beaucoup et salutations nanga epai ya mama Nadège Molato sans oublier papa Prince oyo azali mosungi ya mama na biso et puis Cordon Prince Molato vraiment ba salutations ebele na bosani pe Betty Molato te kuna na Luanda et Bibiche Toussiama, le Mena, Kukunayo, sans oublier le président Man et Maman Nadège Molato, Maman Nadège Emmanuel, vraiment, Nzamba Pambola, Bino Sarabino Boulam, ceux qui y sont misongélité, prochainement, vraiment, merci beaucoup, Papa JC. Merci vraiment. Na ba abonné sur la grande découverte. C'est vrai que si j'ai écouté la bande na bino, ba o ba zupe ba réponse na ba on bazali, ba o pe ba romeka ko bon. C'est puis ba couple biso to lingi vraiment bozali. Ndinka bosanga na kana ba mabala na bino, na ba fête na bino ba pour les meilleurs et pour les pires, tout supportera ba pire et ça ira bien pour bana na biso bazwa moi ba problème te pour ba divorce c'est un problème ebele prochainement to le belango. Merci beaucoup na caméraman na Gilles Kavena o azaki wana présent. Merci na sénateur tete monteur na biso. Merci na madame Nadège Molato. Merci aussi à mon cordon Prince Molato, sans oublier ma famille Egonabi, Alain Egonabi, Gelor Matubakana, Presque Egonabi, Sila Egonabi. Merci à vous. Merci aussi à ma petite famille, famille Nassala, vraiment Bissika Navandi, Lauriane, Lolo Lubika. Merci aussi, grâce à Missy, gros bisous.